Lisolo na biso yango oyo tobandi bongo troisième saison. Likambo na mwana botosi na mwana mabe na kati ya ndako. Na mboka moko bandeko tozolanda lisolo ya Chidiogo. Mwana oyo baboti mpenza baza kolinga mpo na bizaleli malamu mpe mpo na botosi. Kasi Arugo, moto ya bitumba, mwasi bakata bakamo ya loboko moko, abeta bamibali na kati ya komba ya boxe. Ye nde mwana mabe makila libata na ndako. Mais pourtant baza kaka bana ndako, tosala koboni. Lisolo na biso tozo continuer merci avec Didier Parfait toujours. Wabino bondima pe bozoyamba na ntango oyo na mosala kitoko. Voilà tozo continuer. Epai ya mokonzi nganga aye alobi nini? Eza urgent. Eza mbeba oyo elingi kobeta mboka. Olobi mbeba? Trouble elingi kokota na mboka. Ah ah, yebisanga nanu. Sacrifice nini banzambe basengi mpo tokitisa kanda na bango? Nalingi te makambo boye esalema. Nazo souhaiter te mbeba trouble ekota na mboka. Nazwi information oyo ntango nazwaki ndoto lobi na butu. Moto moko na kati ya mboka oyo alingi amema mbeba na mboka. Moto moko? Ah, yebisanga nanu. Moto yango nani? Nabenga ba garde balanda ye. Bayene awa mbala moko. Kokangisa bato nanu te mokonzi. Soki nanu confirme te likambo ya mabe. Mais non, esengeli kokanga bango. Olobi malamu mbeba elingi okota likolo ya moto moko. Eh, ekoluka ekosenga biso tosala bongo mpo tokima mbeba wana. Banzambe ba revele nanu te kombo ya moto wana. Kasi na information napesi yo ekoki quand même kolakisa biso moyen ya kobongama mpo na ko éviter ba trouble oyo. Mais c'est quoi ça? Bon, yo continue kaka kosambela banzambe. Nzambe na biso ye alobaka na abondance oyo eza kati ya motema na ye. Asengaka te monoko ya Nzambe eloba pamba. Nalingi te napesa information ya lokuta. Sikoyo biso tosala nini? Loba nanu. Mabondeli. Biso tobondela, to continuer kotalela Nzambe oyo. Esengeli tosambela na Nzambe monene oyo. Bongo tokoki nde koevite ba trouble na ba calamite. Soki kosenga sacrifice na koyeba sima. Bon, nayoki yo kasi nganga. Mais nalingi o comprendre que eloko nyonso oyo banzambe bakosenga naza prêt natosa mpe napesa. S'il te plaît. Yo continue kaka kosenga na banzambe o oyoka bango mpe balobela ba, ba yo. Masolo mabe bandeko, mokonzi akomi kobanga. Balobi trouble mbeba yango likambo ya pasi mpenza ye azoboya solo moto na mboka oyo akosala mbeba oyo nanu kutu balobi te na kombo tolanda nanu kaka na palais royal nini yango kaka mokolo yango wana tomona le prince prince du royaume akei accompagné oh yo likambo nini eh, c'est quoi prince ozobima awa te eh? Nini? Mpo na nini? Papa alobi instruction apesi biso tobimisa yo te na palais royal. Alongwa na nzela na ngai. Lobi prince nakolongwa te. Soki na kolongwa loba oboma ngai. Mama makambo elingi oloba nini? Eh? Ba garde balobi ke no papa apesi instruction ke ngai nabima na lopango te. Eh, nazo comprendre te mpo na nini? Eza bongo zonga na yo na chambre. Eh. Ah, yo mpo ozokotela papa na makambo oyo mama okoti makambo oyo bien oui zonga na kati ya ndako na yo nakozonga te tala ekosalama te eh, boni boye ko ngai naza prince awa prince ya mboka oyo ya ça va likambo te bon bokoyoka sango na ngai bokoyoka ngai e ekomi boye batie mobeko ke prince atia makolo libanda te ya palais royal Po tata azobangela bizaleli ebeba. Awa na bilanga. Awa tomona mama na Emeka. Emeka pe yeyo. Mama, obengi nga eh mwana ngai. Sikoyo tina nini ozokangamela mwana mwasi oyo? Tika ye akende na ye. Ti mbula nini okotika ye? Tala nano nasilisi na ye te. Soki natiki ye akende, wana nalembi ye. Tala, oyebi te eloko ekoyela yo. Eloko kaka ozo continuer pe koloba kaka yango oyo. Nazoyeba te sikoyo ozolinga nini? Mama aza partenaire ya bafere na nga. Oyebi combien deja nga na tie na kati ya carrière ya sport ya boxe ya mwana mwasi oyo. Mais nasepeli te na ndenge ba parents ne bazo maltraiter pe bazo menacer biso. Mokolo mosusu oyebi ke mama na ye atelemisi nga na nzela agangelaka nga na kombo na yo. Ah mama, esengeli kaka prix esengeli tofuta quand même. Esengeli tofuta mwa talo mpo na ko réussir na vie. D'ailleurs, mwana mwasi yango ayebi kobeta likofi malamu. Ayebi sport. Hein? Nandimi te ke non eza na eloko mabe wana soki ngai nazo coache ye nazala manager hein? Oyebi ke naza kotia mbongo ebele nakotika ye te ata kutu papa na ye amenase ngai ata papa boyi nandimi te nakotika tala nalobi eh, zwaka ba disposition tika ye eh, olingi oyokela ngai te naloba na ngai ozoyoka ngai te amwe kobala mwana mwasi ya bato soki te bosana ye mama oyebi soki batelemeli yo lisusu na makambo oyo mama yo mpe loba na moto wana mpe atika yo soki yo okozongisa mbata zongisa mama boni boye ko mwana mwasi wana aza bien na baaffaire ya boxe affaire ya competition hey, eh, ye soko abimi mbongo mbala moko pa na bitumba gagne sikoyo oyebi combien na gagne likuta boni nazwi lelo kaka likolo ya mwana mwasi oyo na sport azosala nakotika ye te mama ah bon nalobi na ngai oyoki nga te koloba te ke napekisaka yo te mwana ngai soki ebebeli yo soki ebebeli yo na tata na ye mm -mm, mbano naza libanda mama ah, likambo te nayoki yo mama ça va eh, mosala toyeli awa yango toyeli mama tika makambo ya mwana mwasi wana ah, eh, ozoloba nabosana championne na lopango landa ah papa na ngai boyei malamu bon merci mingi merci mpenza esali ntango molai nazomona yo mpe lisusu te papa na nga Eza bongo ndeko. Bon, nazalaki pe te na mboka po mwana nga mobali awa awuti kozwa mosala na bilanga monene kuna na mboka wana. Yango wana na se decidaki nalanda ye pe na baninga na ye po tozala sur ke mosala wana esimbi pe esalemi. Aha, malamu penza. Ah, ok. Yo na mwana yo penza en tout cas boza na avenir. Merci mingi. Bon, nalingi napesa yo merci mpo na likambo ozoloba wana. Ngai na mwana na ngai toye awa lelo, toye parce que aza na lisolo moko abeteli ngai. Alobi amoni ndeke oyo ya kitoko colombe na kati ya ndako na yo. Ya solo wana? Yoka masolo ebandi. De famille bavandi. Eh, bandeko bana basi bazalaka mibale toyebi mwana moko kaka bakoki kotuna mbala moko eh. Mpo mwana malamu mwana botosi kaka nde moto bakotuna mpo bazalaka mibale. Bon, napesi merci na ndenge papa na ngai auti koloba. Namoni mwasi kitoko na ndako na bino mpe tozalaka deja baninga, yango naye kosenga na libala. Ah ah. Oyoki papa na ngai. Boyei malamu mpenza bapaya na biso. Ah, likambo yango nayebaki te nzoka deja ebandi. Bon, eh, nayebisa yo naza na bana basi mibale. Yo ozolobela nani? Eh, mwana na yo Chidiogo. Ok, nayebaki. Bandeko nga kutu nayebaki na ngai. Masolo mabala ebandi na leki. Mama bengi Chidiogo. Mwana kitoko e mwana mama. Chidiogo, mama. Pardon yakao. Tomona ye abimi. Tala mwana mwasi na fraîcheur na age ya, ya moke elenge mwasi oyo akomi choix ya mibali. Eh, eh, mwana na nga kitoko bo omoni toyambi bapaya awa baye koloba likambo kosenga na libala soki babungisi nzela lobela ngai soki baye mpe na nzela malamu nayoka Te papa baye na nzela malamu. Eh. Hey. Masolo yango ebandi. Mosusu nzoka nayebaki awuti bitumba. Aya na ndako boye bamasanga na babokilo bavandi na nkombo aleki na ye aye okugo ah, chidiogo bazotala sikoyo moto ya bitumba akomi aya aye na loyenge mbala moko Hey! Na ndima ba beau frère baye deja baye deja ba beau frère baye koloba Arugo alobi moke na ndako e wo e petit na ngai petit na ngai osote premier otiki bayaya ah bolanda ye te esengo na biso ezali awa moto akata yango te Masolo ya mabala, totala. Mwana mobali aye kopesa masanga mpo na Chidiogo. Na nzela ye wana na babokilo na ye. Bokilo alobi nini? Tondima ke mwana botosi ye mpe moto akoluka mobali mpe ya botosi, mabala mpe ya malamu. Lisolo ebandi. Eh papa ye, yebisanga nini nasala mpo yo tika kokende bilanga koma eh papa. Mwana na ngai, ngai nakotika nzela bilanga ntango yo na mwana ngai mobali bokovanda ndako moko. Oyebi eh, nakoki koperdre te mwasi kitoko lokola yo na famille na ngai. Merci papa. Ngai mpe papa, nalingi nakota na famille na bino mpenza. Hey. Ma chère. Bon, biso tokei, yo mpe zonga. Totamboli ti tokomi pembeni na ndako na biso. Bon, nazo souhaiter mpenza obanda kutu kozonga te mais okende na biso libela. Nazozela ozoya mpe okovanda na biso. Kala te papa, kala te. Eh, eh, eh. Eh. Bon ça va. Oza na posa mpenza elamba na liputa ya sika mpo na feti. Yango wana napesa mwa mbongo oyo okokende kosomba elamba ya sika. Voilà mobali abongami alobi nazoya mpenza kosala masolo ya mabala. Ah ah, mbanu Ni, nini yango? Me mbongo natiaki eza awa eke wapi? Oh, oza sur ke mbongo eza te? Otikaki yango na ndako te? To omemaki yango? Papa, nazalaki na yango wana ti nauti mpa na bango. Alors, dans ce cas, nayebi moto oyo asali yo boye. Ah, koloba te eza ndeko na mwasi. Donc ye nde moto ayibi nga mbongo oyo. Eh non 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 non. Te te te. Te, nakozwa mbongo na yo, nayebi esika ezali. Bandeko ba famille ekofingama na masolo mabala na masolo moyibi. Nzoka nde Arugo na ndako azalaki mosika te. Arugo! Ah ah. Chidiogo. Bakei. En tout cas, nasepeli mpenza félicitations. Comment ça? Osali yango mpo ya nini? Boni yo oke koyiba mobali oyo aye kobala ndeko na mwasi ngai. Eh, ozoka kisinga na makambo ya lokuta boye mpo ya nini? Obandi boye mabe eh? Outi koyiba mbongo ya ukudili eh, ntango azalaki awa. Pesaka mbongo wana, bimisa mbongo wana. Chidiogo, Chidiogo, tala, nakosala semblant neti nayoki yo te, nakosala semblant neti nayoki yo te. Neke biso mpe na mbala suka, soki kaka ofingi ngai awa ko eboto kozwa. Tala, nazalaka championne eh? Nabi pesaka mbongo wana, pesaka mbongo ya bato yo zo eh, ebotu amama esima loboko. Nalobi ya yo ozofinga nga moyibi, tala, keba na yo eh. Oyebi nga malamu te, oyebi nga ndambu. Ebandi bandeko, tokozonga mokonzi na la reine awa. Nganga alobi nini? Mokonzi nganga alobi ke eza na mbeba moko elingi obeta mboka na barévélation azwaki na banzambe ya solo. Alobi nini? Batrouble ezoya na mboka. Alobi batrouble mpe moto oyo akomema trouble na mboka akouta kaka na mabele oyo. Ah, ah, ah. Yango mboka ya kimia boye baboma yango na moto moko. Bon, banzambe mpe bapesi ye mpe description te ya moto yango oyo akosala makambo mabe wana, mais esengeli tozala kaka très prudent, totala malamu. Mais sikoyo mpo nini te topesi ka basacrifice mpo na koempêcher bakanda ya banzambe ebeta biso? Ah bon, nakosala yango oui, mais ye alobi mpe eza nango garantie te. Bon, oyebi ke eloko nyonso banzambe bakorévéler esengaka mpe eloko moko epesama retour. Bon, eloko nyonso bakosenga biso lokola sacrifice na kopesa. Bon, mpo tosala ke mbeba wana ebeta mboka te. Eh, s'il te plaît. Nde nini mon prince aza kaka na chambre na ye? Hey, balobi mbeba ba trouble ekobeta susu mboka. Yango mpenza souci na nga eza mpo na mabele oyo. Nalingi te mabe ekwela mboka. Masolo yango oyo na palais royal. Ah, mama na ngai, la reine kobanga te. Yo beti leki no mwasi mpo ya nini? Eh, esengeli na bete ko. Petit wana c'est impoli. Eh, mapapu ezobota ye to, to wapi? Azobanga nga te. Eh, sikoyo aza wapi? Akozala na ndako sikoyo. Eloko nini ngo ye asali yo ti obeti ye? Pardon, tozonga tozonga na masolo wana te, pardon. Bon, tala mbongo lelo na zui na competition. Eh! Balare bango basanolaka mpenza ba masolo ya mbongo. Ozwi mbongo wapi? Est-ce que ezokipe? Ah, eloko eza important. Toza sikoyo na bambongo ebele. Tokende kosenga combat na le grand boxeur oyo atikali. Ah, ah, ah. Yango bandeko bakabula ngai na yo mpo na nini ko? Yo makasi na yo epesaka mbongo. Ebongo sikoyo bakabula ngai na yo nakofa mpiaka. Yango bato ba nalingi na nga mwasi na nga bazolinga ngai te mpo na nini ko? Bazoboya biso. Nasali nini yango vraiment ngai na nakwei na pola bien boye. Sikoyo natanga ba mbongo ebele boye bango baboya. Ah. Bon, sengeli oyeba ndenge naza ko se preparer pe ba nzambe ba sima na ngai. Wana sikoyo ntango nazobunda nazozwa confiance ke ti nazokende mbala osusu nazo gagner. Ozolobela ba nzambe? Bon, eza pe ke no ngai pe nazali ba nzambe pe baosala kati na ngai. Bon, eloko nakosala sikoyo eza boye. Nakokende nakotalisa bana mboka eh, bato oyo basalisa competition bayeba ke toza près mpo tokende kotelemela grand boxeur bango bazolobela. Tala, tokende sikoyo kobeta masolo yango. Yoka ye. Arugo alobi mbala oyo boko changer nga kombo, bokoloba champion du monde ya mwasi. Ngai pe na comprendre eh, banda ba entraînement. Soki entraînement eza nango te, to espérer na victoire mosusu te. Na minute oyo bongama. Tozokende obeta masolo ya competition. Eh, ozo comprendre ngati? Eh bandeko. Bazobongisa sikoyo grand montant na competition. Mais landa Chidiogo, ba mamola ye likofi ya champion. Etiki mbanga ya kotengama, mama azoniolola. Mama azoniolola po mwana mwasi akoki te. Monoko ebele mais tango azwi kaka moko monoko ekangami. Ah. Tata azokende. Mais papa ye. Oke wapi? Nake bilanga. Mais kala mingi te nakozonga. Juste zala sur que Arugo azonga awa te. Mama, papa kosilika te, zala na kimia. Te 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 te. Koloba na nga nazala na kimia te, komeka te. C'est parce que soki namoni mwana mwasi wana quelque part kaka pembeni na ndako oyo. Tala, soki olingi azala en vie, yebisa ye akoma awa te. Soki ameki kotia makolo awa nakoboma ye. Nakopapa ye. Eh papa pardon malembe te. Soki ozongi tosolaka makambo yango eh? Eh papa. Ba decision ezwami. Balembi boxer na ndako. Ah papa alobi mbala oyo nakokata ye kingo. Ah tozela kaka. Po eza kaka moyen kaka kokebisa mwana. Oh, nani yango wana azokengilila boye? Azobwakaka liso mosika. Lisolo moko. Osondu. Ah ah. Bon, oza wa? Bon, ça va. Tokutani ti. Ya ndenge nini? Makambo nini esalami ko? Bozeli singa ntango molai. Limbisa nga, fai tokende na marché. Totik toteka nanu mwa ba basimbiliki na ba mwa ba nyama zamba mpo tozwa mwa mbongo. Oyebi kaka nde to vivre na mboka oyo ti. Hein? Tobandaki nanu kosala marché avant toya. Ti wapi? Hein? Bozalaka na ba fer oyo. Bolika botekaka nyama zamba mpo bo vivre? Ah, bozalaka nango mikolo nyonso te. Emo soki kopa nyama eyei, toke toteki. Loba soki likambo ezali. Ok. Bolingi boyebisa nga ke non? Kaka mbongo ya pasi boye yango bokokangisa ti mokolo moko boluka bobala. Eh? To libala yango bokanga na ba mbongo ya pasi boye. Osondu, nayebi yo. Oza mayele ebele. Soki osala eloko important koloba, kobomba te. Tala, sanza ngo mbala moko eh. Tika kokende ba ko gauche à droite. Tala, na ye awa occasion ya bien bonginda na vie. Po bosilisa pe problème problème ya bino bobola. Osondu, donc obandi kofinga biso. Oye nanu sango yango toyoki te. Obengi biso nanu babola. Eh, boniko Osondu. Liboma ebandi yo. Oyoki ngai? Oyo eza liboma. Tala, nakosa bino te. Bozo yoka ngai parce que nayebi ke. Bolingi mpe bosisa bobola. Bobola na bino na majuscule bakomaka yango. Me nakotisa bino mondele moko aye na mboka na biso. Bon, moto yango abandaki mpe na mboka mosusu eh, mboka eh, ezala mboka yango to abimi, abimi na mboka moko boye yo osondu tala ozalaka lokuta professionnel na lokuta lobela ngai mondele yango ekosala nini na mboka na bino eh? Tala mondele oyo aye kosomba biloko ya bokoko biloko ya valeur oyebi eh? Igwe na biso esi ateki deja elembo ya bokonzi oyo ya, ya poso ya nyama bapesi apesi 4 sac ya bambakuta etonda eti koloba boye ko yango wana nga mpe na ye awa na mboka oyo mpo natala soki bokoki kosepela toyibi ata elembo ya bokonzi tala oyebi ezalaka na mbongo eh? Mbongo tokozwa tolongwe na bobola e eloko lokola nini eh. Eloko bakoyiba bazoyokana e alobi te oh eloko nini bakoyiba e bato bakamwe e yango nalobi ke liboma ebandi yo osondu ah, ah, olingi biso toyiba tobenda kanda banzambe na biso tokufa jeune eh? Mbano omona nga te tala ngai na tosolola te osondu tala kolukela biso liwa te tala oza na eloko ya important koloba te toke na biso aboni boye ko tozonga na chasse malamu tokanga simbiliki na zamba abo bolobi boye alungwa olingi obomisa biso pamba lungwa likolo ya bani mbongo ya mondele mondele yango azonga na ye bayele biso kaka mwa lisolo moko efongami mpe ekangami bino bokoluka ngai bokozonga na bino keba eza na likambo moko ekobenda kanda banzambe to mbeba na mboka yango tozobanga eti ezona yaka bimao igwe abengi le prince eske ozo désobéir na papa na yo bima wa mbala moko nini yango papa tala ovandi na kati ya ndako obimi te pendant des jours ah bon sikoyo okomi na souci na nga papa sikoyo okomi na souci na nga olobi ke non nakofanda na palais royal lokola esclave na obéir na tosi yo kozala zoba te jamais nalobaki okangama na kati ya ndako elobi kaka ndenge moko papa ni ndenge moko sikoyo soki navandi na kati to na kati ya lopango ndenge moko papa ah, mwana ngai okomprendre nga mabe eh, olandi yango na ndenge mabe papa oyebi ntango prince na ndako na ye tata na ye azovivre lokola esclave sikoyo nazo comprendre eloko ozoluka mpo na nga papa nyonso ozo comprendre mabe mwana na ngai okomi te tala nazolinga nde na protéger yo mpe nabokola yo na ndenge esengeli c'est ça le problème papa naza mokolo nayebi kozwa badécision na nga moko esi nakoli nga mpe nazwa badécision na nga papa eh? Opekisi nga nakuta na bamasa na ngai nini yango sikoyo etikali papa olakisi nga vraiment ke ozocontrôle vie na nga mobimba ah ah nalingi na nga te eh? Ozanga baninga me naboyi nde baninga ya mabe comprendre ngai hein? C'est ça le problème hein? Yo nde comprendre mabe. Bon, ça va, likambo te kende na yo bima kasi bima naboyi na okende te nakende wapi te oza libre okende soki yango nde kosepelisa yo okende mais nali quand même natindo na bagarde na nsima mpo natala ndenge ozosala sikoyo na vie na yo papa mpo na nini donc naza so libre te siko otiela nga bagarde partout nakende boye garde siko naza so mwana moke te nalobi eh, naza mpe okipe na kati papa tika ngai e asepeli nde kuta tikala na boloko longola nga na titre ya prince benga nga esclave na yo papa papa azoprotege mwana na bandenge na ye mwana abenge yango esclavage oyo eza bowumbu eh. Epai ya bachidiogo mwana mwasi oyo baboti bandima na botosi na ye ah mama mwana ngai arugo mpe bakote wana. Mbote na biso eh. Ebongo lero boye euti wapi? Nakende otala moninga moko. Moninga? Yo. Pe osali boye na ndeko na mwasi. Ye nde moto afingaki ngai. Ah bon? Afingaki yo. Yango wana mpenza obeti ye botu ndenge wana. Nani wana? Papa? Yo ozoyoka te eh? Nalobi, ozoyoka soni te na oyo ozosala na famille oyo. Ozwi courage. Hein? Obeta ndeko na yo na ndako oyo asali yo nini mpo banda kobete bibotu mwana mwasi oyo petit oyo aza impoli afingi ngai eh suka wana afingi yo na nini afingi afingi yo wapi lere nini ozwi mpe courage oza ko se défendre donc ozomona ata mawa te mm. Ça va, va zela nano nazoya zela nga wana eh mama ye tala yebisa papa tikaka na kimia o naza na posa makambo te o papa eh eh aye na likwangola abimi na tramontina ah nabe zala wana kasi te yo boxer yo boxeuse kasi zala wana na mama o sikoyo machete obara yango na tala bozoba nini boye ko eh tia tala soki namonoka pembe na lopango nga mona koboma yo tala namono su pe te eh? parce que soki omeki na kati yo pe mutu ah ebongo bakanda ti na niveau vraiment eh hey, hey, koloba na nga te mafu soki alingi eh? akende kofanda soki wapi alala soki wapi na namona kutu makolo ne pembe na lopango te akofanda te na ndako na ngai mpe abanda kobota mapapu asala oyo alingi ebandi ndenge nini papa e pardon kitisa kanda papa soki sikoyo aza na esika okende te e soki likama ekoleli ye aza kaka ndeko na nga chidogu makambo ya yo te kanga monoko na yo kanga monoko oyebi eloko te tia ndeko na buzoba oyo ya ntina te inutile aza na place te na ndako oyo azozanga azozangisa respect na ndeko na ye ti na libala baye kobala ye azoyiba ebe osika oza sirke ye moto ayibaki yango eh, pardon permettre moi nakota na ndako ah bon okoma okotela ye keba yo mama oyebi te eloko ozoloba wana soki alingi na baimeka akende kuna eh, papa tombaka atomboka na ndenge moke te soki namoneka pembe na lopango oyo nalobi yango bien nakoboma na ngai ye ah. eh, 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 eh. Eh, eh, nakeluka mwana ngai yo eh, papa boye te o eh. Ebongo yo ozoloba na mwana mabe boye alala mpe su libanda eh. Ekosuka wapi bandeko balembi mwana mais pourtant toyebi masolo moko ya mabala ebetamaki kala te na lopango yango e bandeko banda bayiba mbongo bapanzana ba, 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 to libala yango ezalaka kaka yango moto na ngai yoka nanu est-ce oyo eza occasion te totika kaka ndenge wana zela nanu ifani na c'est comme si liboma ebandi kolata yo na motu tala keba na makambo oyo ekoluka keno okende kotubela na banzambe boni okoki kopermettre makanisi mabe boye ekotela yo tala osondo alobi mabe te alobi eh, eloko nyonso ya valeur oyo ekobima na nzela na biso ekolongola biso na pauvreté biso mpe soki tolobi tokotisa mpe lisolo yango mpenza na ndenge bien tongindi eh, tala nayebisa yo eh. Sikoyo eloko nini yango vraiment olingi kaka kosala mpo banzambe batombokela yo ozoloba kende eza eloko te eza kaka pamba eh? Tala parfois ozobosana biso tozwi chance soki ekwelaki bato mosusu nde basali mpe bangindi lokola tozotika bato mosusu mpe bakozwa mpe occasion yango bangindi koleka biso après après tozali mpe mwana mboka oyo te eloko yango bakoyiba awa nani yango akoyeba ekende mosika te naza intéressé te pardon naza nsima makambo te pardon nalingi yango te nandimi te pardon ekomi likambo bakabwana moko andimi mosusu aboyi keba bandeko tentation ya makasi ya motu liboso makambo ya mbongo moto azalaka tente ide bandi kozonga keba satana kokota d'ailleurs soki tokende na makambo yango epai ya prince prince mpe na ndako na bango bapekisi abima tokobanda kosala makambo yango ndenge nini mpo Mpo biloko yango mpe eza kaka na ndako ya mokonzi. Hey! Voilà, nazobanga ba idee bende ya Satana. Mpo Satana ayaka kaka malembe malembe. Yo moto ofongolelaka ye porte. Bango wana na nzela emeka na champion du monde ya abimaka na mboka oyo. Arugo makila moto moto loboko eh, mokuwa moko eh, omoni sikoyo nde ekomi ti bon batie déjà date eh, mpo na compétition donc champion wana ntango akoya akomona vrai champion ne kasi te yango bakoposa te mokolo yango mpena batie mosika te balobi baa na baraison batie yango pembeni batie yango mosika mpo bozwa temps ya kozala na préparation ya kosala baentraînement ah bon likambo eza te bon ça va mais na ntango ozonga ndako oh naboyi na nga kozonga ndako naboyi nazonga ndako te tala okoki mpe kolala na ndako na nga te mama na nga kopermettre yo te non zonga kaka na ndako ko oyebi ke non mpe tobalani te oyebi ndenge tala balandaki nga kuna papa alandaki nga kuna na ndako eh, alobi nazonga te aza kaka tata na yo eh, kanda na eti wapi oyebi ke papa na nga mpenza akomeli nga tentation oyebi nameki na ndenge nyonso to négocier maboyi nazolinga na surpasse makambo ya batentation oyo mais azoyeba nga ndambo tala nakolakisa mpenza eh. tala moto azoboya nga tala nga mpe nakoboya ye oyo azomeka nga mpe nakomeka ye voilà arugo yaya na chidiogo e bandeko ye wana tata apekisaki ye mpe alobi naza kaka mwana ndako natika ndako ya tata tata aza nanu vivant nakende wapi naza mpe orpheline te nakoma mwana etike mbanu mama azobima ye mpe azokota Ah, Arugo. Mais olalaki wapi lobi na butu? Hein? Natamboli mboka mobimba na tuni tuni. Namoni yo te, nalali pe te. Nalalaki quelque part. Babandi koyoka. Chidiogo. Pardon, limbisaka na oyo nasalaki yo. Non non, likambo te. Ça va, bon retour na ndako. Yee! Awa tata akomi makambo ebandi. Ye pe atuni papa aza te. Eh, nzoka moto yango ozotuna aza na nsima. Papa ye, boyei malamu. Eh, yo mwana mwasi oyo. Eh, nini yango ozosala na ndako na ngai? Oh, oye susu eh, obosani. Ah, nalobi eh, bima ndako na ngai sikoyo. Akokende nulle part. Akokende te. Sikoyo mabe nini asali yo? Eh? Asengaki yo pardon na mutu pe asali mabe asengi pardon. Sikoyo kanda nini yango? Aha, ekomi clair. Yo nde mutu ozokomisa ye mutu te ti soki asali mabe na ye yo oza na sima. Ah oui, parce que sikoyo ozo defendre ye. Eh? Arugo. Tala Chidogo malamu. Yo. Nalingi komona ye susu yo pembeni na ye te. Na bandeli. Nalingi te namona yo pembeni ya leki na yo avant obebisa makanisi na ye malamu ekoma ya yo ya, ya mabe lokola ya yo. Aza 10 fois malamu koleka yo. Eh wana toyebi. Tika kaka na kimia. Nga mona osola na mwana na ngai. Eh, okosola na ye d'accord. Eh, bandeko le linge sale se lave en famille. Toza libota, mabe ezalaka, mais bolimbisi mpe ezalaka. Balobi zonga kaka, mais bizaleli nde bongola. Mama asali mediation. Mama calme ba tension. Mais bandeko ezala mpe mbala suka mpo balobi te ke soki balembisi motema yo bandela. Masolo nini ezali awa? Prince na ba masta na ye azoyoka te. Mm. Papa apekisi nga nabima te na palais royal. Na, hein? Mon prince. En tout cas, papa na yo pe aleki pe, alekisi ndelo. C'est très strict, mon prince. Ndenge nini kasi oparvenir kobima na palais royal? Non, nabimi na mayele. Nazunguluki, nalingaki nde nabima namona bino baninga na nga. Oyebi, désolé, bolimbisa ngai. Na ba manière papa atraitaki bino. Nalingi esala bino mabe te. Te tala, mon prince. Oyebi ke soki papa na yo to ba garde na bino bamoni yo, tosuki eh? To prometaki papa na yo ke jamais tokozala pembeni na yo. Ah bon, nazo comprendre nde bozobanga. Bon, nasepeli su te na ba parents na nga. Raison yango wana nalingi nabima palais royal mpe libela. Mbano, wana eza ide malamu te. Okokima te? Okima wapi? Naza très sérieux. Nakobima palais royal wana mpo na libela. Nasepeli te na ba vie oyo bazokotisa ngai. Mon prince, na suggere tala zongaka na palais royal vanda kuna. Sala nde ba mbongo ebele na cope moko ezali awa. Okoma na mbongo okoki mpe kotelemela na vie na yo. Te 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 ndeko te te te. Kuna kutu kokende te. Ba suggestion wana te. Oh oh zela nanu. Oh idee nini wana olingi opesa ngai? Bon, nalingi nayoka nyonso bolobela ngai. Prince akoti lisolo bango baye nango. Babandi kobeta lisolo. Oyebi Osondu aye kokotisa biso grand boule. Alobi boye, mundele moko ayeki na mboka na bango. Asombaka biloko ya bokoko oyo eza na valeur na niveau ya tradition ya ba mboka. Sikoyo biso toyoki yango mpe tolingi tozwa occasion tozwa bilembo oyo ya bokoko eza na kati ya mboka oyo. Soki toteki esili mbongo tokozwa ya moke te. Mbano. Prince azoyoka bango mpe bazoloba. Ah. Oh. Oh. Oyoki, oyoki makambo yango mon prince. Ye nde alingi toyiba eloko ya bokonzi, eloko ya valeur ya bokoko topesa totekela eh, eh, mundele. Eh, eza koyiba, koyeba eza nini? Koyiba te, tolobi tozwa nde toteka. Babandi kokotisa ba idee. Ekosuka wapi? Nazobanga lobi makambo mosusu ebima na mboka. Alors que nganga alobaki moto moko akokotisa mbeba na mabele. Igwe, benga mwana nga kuna yaka na yawo. Boye mokonzi. Le prince soki aza na ndako nayebi te mpo tomoni ye quelque part azobeta masolo. Tata alobi benga mwana na ngai. Garde akei azongi ye moko. Mbano. Eh, mokonzi aza na ndako te eh? Prince aza na kati ya ndako na ye te. Oh. Depuis quand? Donc azunguluki akei ntango bino ba garde boza wana botiki akende? Limbisa nga mokonzi. Tika nakende koluka ye. Eh eh, ko se déranger te. Tika asepela na liberté amipesi. Zwela ngai masanga oyo ya fresh ngai namela. Mais bandeko ntango prince akozonga apesa pe explication. Po bakangaki deja nzela abimaka suu te. Masolo ba mama yango oyo. Ndeko na ngai. Kosilika te, nayebi kaka ke nozoloba mingi mpo nazoya komona yo te. Ah ah, likambo te, suka nango tomonani kaka ti. Voilà masolo yango oyo. Mais likambo moko ezotungisa nga makasi na ndako awa. Makambo nini? Makambo yango oyo ebandi wapi? Mwana nga mwasi ti. Mwana na yo? Mwana ya mbanda no atika to mwana yo yo bota? Mwana na nga moko, Arugo. Nandimi ke ti sikoyo osi oyoki ke akoma sportif kobetaka mibali na bibotu. Eh nayoki yango te. Mais esali nga mabe oyebi. Raison yango wana naye komona yo. Boni o permettre mwasi mwana mwasi asala asala sport ya bitumba? Natinda ye te. Na comprendre ye pe te. Esali ngai pasi nayebisa yo. Awa sikoyo tala Chidiogu mwana na oyo aza na ndako awa mama na akufa matosaka ngai na nioso nasengaka ye mais oyo ya ngai Arugo tala makambo eza pasi eh oyebi oyo eza raison mobali na yo abalaka mama na Chidiogu po yo sima obotela ye su mwana te Sikoyo bon lokola pe mama ngo akufa na atika mwana eza ka eloko ya malamu navanda na mwana oyo me nasepelaka na mwana oyo Chidiogu makasi koleka mwana nga moko ah oyebi nazokoka susu te soni ya mwana nga Arugo oyebi nini awa tozalaki na libala mobali aye kobala Chidiogu soni oyebi kayibi nani ayibi Ah! Arugo ayibi mobali? Oyebi na minutes oyo na soni toyoki likolo ya moyibi ya mwana na ngai. Ah ah, wana eza signe ya malamu te. Oyebi eloko ezangi kaka mobali no asala azwa yo na mwana abengana libanda. Ya solo? Mais ezo mwana te. Pe kosalama nango kutu kala te. Lokola ozokoka su kobotele mwana te, moko kaka kobotela ye. Tala matoyi mangongi kuluna. Sikoyo nde eloni etikali mpo yo o mibatela na makambo oyo? Tala, soki kaka Chidiogo abali akei, mobali na yo nsima abengani na yo na mwana mwasi mpe abali mwasi mosusu. Ah, koloba boye te ko ndeko na ngai. Oyebi naza moninga na yo eh? Nakokosa yo te o. Sava tika nayebisa yo eloko moko. Ah fallait aloba kaka ye pe. Baninga balobi coop yango oyo prince kobukana te. Bake kokutana quelque part. Alors que tata asi apekisi alobi baninga mabe naboyi. Sikoyo baninga mabe bapesi ye pe idee. Idee yango pe eza malamu to mabe? Olobi ke mondele aza na mboka na bino? Boye mon prince. Eh, kutu nakomema yo pa na ye bokutana. Mais esengeli obima quand même na eloko ya bokoko. Olobelaki ye lisolo yango? Bon, est-ce que olobaki na mondele ke non, ezo eloko topesa eza spécial? Nayebisaki ye. Oyebi eh, aza intéressé, aza prêt. Aza pro, na prêt, aza prêt apesa 5 sacs ya ba makuta ya kotonda. Mon prince, kobukana te. Alobi 5 sacs ya makuta eza ya kotonda. Mbongo ebele boye. Nzambe ba mbongo ee. Kope ebandi kotambola. Bakomi 4 na kope yango. Bon, tosala yango. Ah! Prince oyebi. Ezela zela mon prince. Mbalo na koteli yo. Tosala yango kaka eh. Po kope oyo babukanaka te. Ba mbongo yango eko changer vie na biso. Bon, nayebi ke na compter na bino po masolo oyo babukanaka te. Ya solo wana. Bon, nandimi, mais yo kolanda biso na temple na biso ya bonzambe. Ekosuka wapi bandeko? Soki lobi ebemi mbeba na mboka, est-ce que mboka mobimba bakoyeba prince du royaume na mabe azosala? À suivre bandeko, quatrième partie yango oyo elobela biso. Landa lisolo.